Yahweh, ozali nzambe likolo na nyonso. Namoni te nini napesa na yo, zwa nkembo mpe lokumu. Nkolo Yahweh, Doki, Koloka, Tolengi Batangi Biso, Tokokonde na Lagi. Yahweh, Jambe na Biso na Lola, Totondi yon pe Tokubisi. Obokise na Biso uta Lola na yo, Mokolo yo. Peo Bulisa yango, Kopesa yango Biso libota na yo. Bona kukumisaka yo Yahweh. Oyo kaka liloba na yo pe kosalaka mosala na yo. Wana pe mokolo molelo epesebeli biso komisawa pe matondi na yo Yahweh nzambe na biso. Ngai nani naponami mpona kokomisa liloba na yo na libota. Nazali na ngai ya kokoka te na biso na Yahweh. Kokisa nga na nkombo na mpenza. Esalela ngai yo mei. Liloba na yo Yahweh ezwa na esika na biso banso. Dispose mitema na biso Yahweh, tobomba maye obongisi kopesa na biso. Ebele mpe na biso bala na nzela, tambolisa bango ete bango mpe na monga oyo balesawa na liloba na yo. Na kombo na bule tobondeli Yahweh, tika ezala sebo. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh na kombo na yo. Kutu tokasi l'histoire avec la partie ezali vraiment molai. Totikaka juste partie essentielle. O tokoyekola na ntongo lelo. Jali l'histoire. Il y a des prophètes. Prophète Aliboso toko considéré comme un petit prophète. Il y a Jalaki Kofana la Jida. Voilà, Kofana la Jida. Et Yahweh a lobé la Kiye. Akene na Bethel. Kuna Namoka Bethel. Asuyaki, Bebisaki. Et Sika la boule na Yahweh. Bebisaki et Sika la Kotumba Meka na Yahweh. Hôtel. Yahweh a moni yango. Il a qui mbeba na biso na ye. Pe aponaki mosakoli wana. Akende kotalisa bango mbeba oyo basalaki. Akomi kuna na Bethel. Abandi kotalisa bango mbeba oyo yawa moni kati na bango. Ete sikala etumbelo ebebisami. Da esika yango eko beba eko tumbama pe poussière yango eko panzana. Alors maintenant le roi qui était là, Mokonzi azalaki na Bethel, comme on a Jérobat, atomboki abime yo zalani yo kominali po oya kolake la biso mabe et puis oyo alobaki esalamaki pendenge wana. Maintenant l'état tomboli mosapi pona koluka kokangela prophète wana mbala moko loboko na ye kauki loboko na ye ko moke. Maintenant ce prophète là azwaki mobeko na ete ezali yo kokendela mboka wana na Bethel nzela oyo ozokendela
yango te okozongela mpe kuna na mboka wana okolia te okomela pe soki moke te yawa apesi ye mobeko nzela oyo ozokokendela yango te okozongela mpe na mboka wana soki bapesi yo ya kolia soki bapesi yo ya komela kolia te komela te ntango sikoyo asali epa na roi oyo atiaki tembe epa na profete wana alakisi ye di bokangelanga profete oyo ntango atie mosapi boye mbala moko loboko ekauki mbala moko loboko ekwe moke amoni ke moto oyo azali moto na yawe abandi kolela le roi abandi kolela kosenga bolimbisi epa na profete wana senga na yawe nzambe na opete abokisanga loboko profete wana asengi na yawe mpe mbala moko loboko na roi ezongi roi amoni ete ya solo oza moto na nzambe ainvite ye yaka tokende na ndako na ngai nabongisela oyo ya kolia nabongisela oyo ya komela alobi nonono nazwi liloba na yawe nazwi recommandation na yawe ete nakolia te ete nakomela mpe te na kati na mboka oyo azwi nzela mosusu azongi mpo maki azwaki recommandation ke nzela oyo eyelaki yango to kozongela abandi kozonga nzela mosusu maintenant na Bethel wana il existait encore un autre prophète qui était âgé plus que celui-là yawe mpe abandaki mpe kolobela prophète wana yawe mpe abandaki kosala mpe prophète wana bana na ye bamoni makambo balekaki bana ya prophète oyo mokolo wana bana na ye bavivre événement yango bake na ndako koyebisa papa oyebi makambo aleki na mboka ya nini o prophète moko auti na jida aye tala makambo asali tala epuis makambo alobi ekokisami tala kutu roi atiaki tembe loboko nekauki loboko nekwi moke kasi prophète wana abondeli mpe loboko na oyo esongi solo akenzela oyo azwi ani na ye je sais pas en anglais ani c'est quoi ani mpunda tokaka mpunda azwi mpunda na ye alandi profete wana ya moke akenzela oyo alandi ye akomi na nzela bakutani na ye mbote papa mbote yo nde mosakoli outi na jida yo ngai yeyo alobi ete mabible abi ete azali kokosa ye mena soko otali na bible abi ete profete wana mokolo azali kokosa mena profete wana ya moke alobi ngai mpe naza mosakoli ngai mpe na mosakoli nazwi mpe liloba na yawe nayebisa yo ete oya namemo epa na ngai nalambela yo ya kolia napesa yo ya komela bongo continue chemin na yo prophète ya moke azalaki na bososoli te ete combien azwaki recommandation epa na Yahweh c'est l'Éternel pouvait encore lui donner une autre recommandation mais il s'est laissé influencer par ces prophètes là atikaki na ye akosama na ye pa prophète wana oui nga mpe naza prophète nga mpe yawe alobelaka ngai alobi na ngai nakozwa yo namemo na ndako na ngai nalambela yo naleisa yo namelisa yo et pourtant ye mongongo na yawe eyebisaki ye elobeli ye lisusu likambo mosusu soki moke te ole alanda oyo yawe alobaki na ye à se laisser influencer, à se laisser dominer par ces prophètes-là. Akei na ye na ndako na ye, balambeli ye, alie, ameli, mbala moko mongongo na yawe, elobi epa prophète wana ya mokolo. Alobi comme à désobéir na mongongo na ngai.
depuis mortel na ye donc nzoto na ye na kufa nzoto na ye na kufa ekokoma lisusu na moko ya batata na ye te yebisa ye ndenge wana comme adesobéi aboyi kotosa oyo ngai yawe nalobelaki ye nzoto na ye na kufa sa depuis mortel ekokoma lisusu na mboka na batata na ye te profeta mokolo abi ete awi yawe asilikeli moto oyo asilisi kolia bapesi ye mpunda ye akompanye ye ntina mboka na ye na nzela yawe atindi lion koya kodevore koya kolia le prophète la moke mais asimbaki mpunda te lion wana asimbi mpunda te asimbi kaka prophète wana alie adétruire mpe nzoto na ye ezalaki kaka na balabala bato ntango bazoleka baye komema sango ke tomoni moto moko lion alie ye lion mpe aza pembeni wana me azosimba bato bazoleka te asimbi mpe mpunda te me kaka nzoto ya prophète wana alie mpe bato bazokoleka bazokomona ndenge bazokomasakre nzoto na ye sango ekomi na betel profeta mokolo abia moto na nzambe wana nde kanda na nzambe ekuteli ye edétruire ye nde nzambe nde atindi lion mpo aya kolia ye lolenge yawe alobaki kati na ngai yango nde résumé presque eza molai toute une histoire mais torésumé kaka bisika wana iloba na nzambe ya lobiko ekopesa memaki le petit prophète na kufa l'influence il a été influencé par les propos il y a les grands soi-disant grands prophètes ça se rendre compte ete ye atindamaki na yawe azalaki na liloba na yawe kati na ye et c'est l'éternel akokaki kocontredire mpe kopesa ye mobeko ete liamena ngai yawe mena na bible osabasi comme miso esili na pesi yo ndenge esalia mais à se laisser influencer et l'influence là l'a conduit à la mort influence wana bayelaki ye ememi ye na kufa na kombo na kolo yawe bapasi elonzaka na nzongi oyo amemaki liloba ya kasese na Kinshasa bao bayebi histoire na ye bayebi yango ntango azwi libulisi na ye etaki ntoma na 1961 mosakoli atindi ye abi tata Samuel yo nde nazotinda okende kopanza sango na Kinshasa me nalobi na yo boye na Kinshasa ekokota yo komeka kolala na ndako ya ndeko na yo te ya famille oyo azali noko na yo oyo aza tete mosi na yo aza mwana nkasi na yo aza soki nani na yo ya famille komeka kolala na ndako na ye soki mo okende ye komopaya ayebi Kinshasa te azwi train akomi na Kinshasa butu na ye ya liboso alalaki na balabala mais pourtant ndeko na ye ya famille soki noko na ye te soki papa se losambo aza soki noko soki cousin selingi wana tata Daniel azalaki mokonzi monene na armée d'Israël ndako ya monene papa se loki ayebi makala ndako ya papa se losambo na makala à l'époque ezalaki la plus belle maison ya monene ntango papa se lo Chakala a découvert papa actuellement c'est le sabou a mémie na dakunaye a laissé a mérité boutou était ni ba c'est le sabou qui ko pongisa mbetu abi a neve
D'abord, si je la nabi jamais. Mosakoli alobi na ngai nalala na ndako ya ndeko ya famille. Mais si on kolala wapi abi na dimi libanda. Ata na balabala na kolala. Mais na koki kolala te. Na ndako ya mambo moko ya famille na ngai. Un jour, azui velo na ye, azotambola, azokende. Uti buti azotambola. Kwa bisi apra les athées. Azala bisika olala te. Azotambola ka velo ye pa. Ako bisika moko a déposé velo na ye, a tcheka mutuku Alexa. Donc, butuku ele kadao, en dehors ya ndako ya mutu ya famille. Azala pe na moto te oyo esi andimeli sango oyo. Un jour, mutu moko alangwe masanga. Na kuti na ye azoko ya monsieur yo allez la mokawan ayakawa soba ona na balabala boye na butu yo ayakawa amemi moto wana na ndako na ye alalisi ye parce que tsaka na tongo na muki a remercier moto wana azui velo na ye ake musala abi boma nazwi bisika oyo na bana bakolekisa butu na ngai poko asisi mokala akeba papa selo osala ake kolia azongi mpena aluka ndako wana alalaki atikasi komona yango te ti mokolo na kufa na ye ndako wana lupango wana ebungi abi meno ezalaki awa nayaki awa moto anakotangi awa luka ndako wana amoni te bamba te abandaki kotosa maloba na mosakoli na ya kolala te alandaki influence ndako ya papa longisa bute ya papa yatesewataka Daniel alandaki influence ya ndako te ye eloko ya liboso kotosa nanu mai oyo mosakoli yakisaki ye ti lelo lingomba Kinshasa ya kotongama mais soki alandaka influence soki alandaka ndako monene mbetu kitoko babongiseli ye tika nalala pongi ya kitoko je vous assure nde angai aza na problème liboso na yawe lingomba na Kinshasa angaki alonga mission wana te mais du fait ke atosaki arespectaki maloba na mosakoli tala lelo ndenge lingomba etuka bana balimbisanga nga anglais atuka na yebi na mamo te soki bokokoka ya kosala mwa résumé kosala bana biso quant à moi en tout cas je suis désolé na komona nkolo yawe liloba tokoyekola lelo l'influence yango ebomaki prophète wana moke il s'est laissé dominer il s'est laissé influencer par les soi-disant grands prophètes ngapenda za prophète ngape ya walobelaka ngai abi entre nous les collègues tikana la ndaye nzoka akosi ye bible bete azali kokosa ye bakomona nkolo yawe toza na mboka bapaya mboka oyo biso nyonso toza bapaya toye koluka vi kati na mboka oyo moto na moto ayebi lolenge ayelaki yawo na mboka oyo eza mpe na barealité na yango mboka oyo tofandi nga na ye sika namoni ke eza mboka moko ezali malamu puiske Kinshasa boza kutuna nzonga Kinshasa eza te mais ebele na biso bazobungisa sango oyo mpona bainfluence oyo baye komona awa na mboka oyo avant ya awa tozalaki na séminaire ya bajeune na papa Selo Dinganisi Pastor Dinganisi ya États-Unis ayaki ko encadrer biso bilenge malgré bozomona ngali bandi boye mais nazali dirigeant paroissial ya bilenga monga fula donc j'encadre les jeunes de la paroisse alors tokendaki na séminaire sur la développerie comment kobeta développerie pour na ozwa apotre Dinganisi alobi na biso boye bana na ngai bakase système mingi bazwa na États-Unis
bazokokunga dans la nature. À côté des États-Unis, à mon plaisir aux États-Unis, à Bosanie était, à Jali, moi là, au Katina Liloba, d'ailleurs. À la plaisir, voilà, à se laisser influencer par ceux qui voilà. Kokunga mo bimba ya moto ya voilà. Portez disparu. Portez disparu. Mingi na biso mpe bazotika kosambela mpona bainfluence bazokona kati na mboka oyo mingi bakomi meme ata na niveau ya koboma mabala mpona bainfluence oyo bazomemela bango na mokili na mboka oyo mingi bazoperdre meme ata nzela bango ya lobiko mpona bainfluence bazomona na mokili oyo ndenge prophète wana abungisaki molimo na ye meme mpona bainfluence oyo prophète wana ayelaki ye nga mpe naza moto na nzambe ngai mpe na moto na nzambe ngai mpe ya balobeli kutu ya balobeli ngai yaka okende kolia yaka okende komela na ndako na ngai amemamaki na loyenge ça c'est rendre ote ete akende na kufa ya nzoto mpe akei mpe na kufa ya molimo akei na kufa na nzoto akei mpe na kufa na molimo. C'est ça qui se passe parmi nous dans ce pays que nous sommes venus chercher la vie. Tobungisa milimo na mingi pe mbato kufa na nzoto. Akufi na nzoto, akufi na molimo. Pona se laisser influencer na moto. Moto ayeko kosa ye. Moto ayeko talisa ye. Tala, biso abolo o gagner vie. Tala po okende boye. Awa na mboka oyo toyende koluka kolanda makambo wana bazoba na yo oyende koluka vi tala famille ya Kinshasa ndenge tikali nala kosunga yo oyende na mboka oyo kolanda makambo wana te église kolanda te sala boye kota boye landa nzela oyo donc omona yo moko ndenge okoresir facilement kutu mingi bakoti baloge mingi bakomi kosala kindumba bamoni ke non nzela oyo nazolanda so na bino atanga boye famille nanga kuna ekozala na crise tikana na nzela oyo nzela elandi ye nzela yango c'est vrai oganye na mosuni mais na molimo obebi na molimo okufi bakomona kolo yawe na elego oyo toza nango ya kopesa na yawe mingi mpe bazo kolemba kopesa mpona bainfluence abongisi oyo akopesa na yawe mama en tout cas yawe apamboli lelo nazwi 1000 rende oyo tobongisa kopesa na yawe papa nini 1000 rende mama bali koinfluence papa nini olobi nini 1000 rende papa tika makambo wana ko 1000 mais c'est beleti tu passes à 50. Bon, ça à 100. Papa, ce qui a bongisaki, et là, il peut être inspiration de Yahweh Kati, a bongisaki, Karouana, pour la couper ça et pas, maman a influencé. Non. Tika, et les yo no colonne sa section. Yahweh a moni. Oh, bon. Oyo bongisaki na yo na motema na yo opesa ngai o se laisser influencer pona et pas na maman ça va tokotala su soki mbala sima okozwa na bongo na yo 1000 rende wana l'Éternel est capable ya kobondir pour yo se laisser influencer par maman et pourtant na motema na yo bongisaki oui tant que maman faut quand même na sali kambu maman ayeba. Maman, en tout cas, de l'autre mokona kembo, tolo kene makabo, to na moisson, faut te bonde la yawe li kabona solo. Tala, na toi yawa polinga na 8 mois, ko pas bien, tala 1000 rendo na bongisi, pour na pesa na yawe. Mais moto akoya ko influencer ko ale bisayo. Bazali mpe basala ka lolenge wa. Voilà. Allez ko influencer moto kwa sala tête. Et yo peut se laisser dominer l'influence wana ya moto wana. Yo peut omitiki na yo na maloba ya moto wana. À la personne ça là, on s'est découragé. À la personne ça là, on dit. Mais il y a un la monnaie.
aza capable ya kokanga mapamboli na yo, aza capable ya kofrene bozwi na yo, po ete ozwa lisusu te po mate omitiki ozala influence na moto wana, omitiki ozala domine na moto wana. Il y a des sortes d'influence, influence positive et négative. On a toujours une influence négative. On a qui a découragé moto, mais comme ma moto n'a libéré. Mais il y a une autre influence positive. La cause exemple. Awa to moni awa depuis bon. Quand on a la mission na ngai. Oh il y a le passé, mais c'est que moi je vois dans mes yeux, il y a mon dans le bas. Ah, tout le monde a été dilengé, maman, serviteur. Mais ces jeunes-là aussi peuvent influencer ma maman dans les bons. Dit non. Diso, attendez de penser à comment est-ce que pas ma bête diso? Moi, je suis continuer à dire que ma bête diso, j'allais ceux qui vont. Ok, pas d'influence, papa n'a pas ça la malade. C'est ce que nous voulons. C'est ce genre d'influence. Pour ça qui parle pas télémi, pour influencer par tout la malam. Na kosa la koleka. Pour dire que non. Maman oyo ngana somela kadi puta. Maman oyo ngana suna bimi na pesa ka mbongo na belangai. Bona makabo oyo maman beka ngai. Donc et ça le lia maman, et ça le lia jeune et influencer maintenant kata sala malam. Et influencer serviteur à sala malam. C'est ce genre d'influence que nous voulons. Où le malade est positif et va faire avancer moto. Et vous faire développer moto, surtout dans vos salles ensemble. Mais quand il y a la moto, il y a un sosoli. C'est ce qui avait manqué dans ces petits prophètes-là. Azanga qui est sosoli, Azanga qui est yebi. Quand il y a une mission, Yahweh a fait ça kingai. Yahweh n'est à l'obéla kingai. Et c'est l'Éternel peut encore contredire sa propre volonté à moi. Qui est maintenant la pression Nigisalia. Faut Yahweh l'obéla. N'est-ce pas le na lingomba, mosakoli na Yahweh. Kaka yende motu Yahweh à l'obéla ka. Sauf que le lot a bien été bon. N'est-ce pas ça biso masaka na cigarette. L'obéla peut avoir goya bon. Petit ça mfungwa. Lingo kabale kufungwa je. Soki le lomo sakoli alobi yango biso maso tokoto. Kama dit azu yango pas la Yahweh. Et kaka Yahweh na ko lo ba ça va d'accord. Maintenant on va aller mfungwa. Vous savez dans 5 ans vous allez mfungwa te. Kaka Yahweh kaka mungongo na Yahweh tout et koya ko ba sakoli. Bon, ok, d'accord. Maintenant, on a pris sous ordre et bazo pour les mfungwa. Mais ce que quand on a dit ce mot, bon, ça, il y a beaucoup de décisions. Bon, vous pour ça que Yahweh a recommandé, mais vous avez un problème. Et vous avez un problème. Mosa Koli wana moke azaki la présence d'esprit wana ti ya ko discerner qui va être kosaye. À se laissant influencer et dominé par ces grands prophètes-là. Et ça conduit sa vie à la perdition. Ennemi, bon, moi, il est à Koufa. Koufa, non seulement il y a mon souni, même père Molimo, à Koufa, il Molimo. Il ne faut pas se laisser influencer. Kolanda, c'est passager. Yo batela, liloba, naya. Batela, liloba, naya. Katina yo. Comment na oyo zomona te c'est eza moya mokili yango te kosa yo mingi batiki kosambela mingi na yebi na tuni mais sokolo pakala asambela sutu te oh puna ni otala atika na ye mais donc aka moko pe aya alokola Kinshasa aya awa mais depuis na ye nazomona ye te atika kosambela pona ni un autre exemple, on peut s'abino dans d'autres soutiens à Gawana, et des Kawa.
très strict. Il y a influence positive. Moi, je fais papa, je parle de mon kaka. Alors, on a ami na emoko actuellement comme apôtre. Parce que le dit, après il faut y aller. Alors, il y a un fula. Balaga babiniata, ami très intime. Alors, si vous son ami là, on t'a pas comme on a été. Mais je sais que c'est le nom de mon père. Donc, à influencer qui m'ont dit dans les bons. Par contre, il va un véhicule. Mais papa avait une maison. Le pan a tout mis dans. Mais maintenant, son ami là, qui est actuellement apôtre, il y a un bon oui, avec le locataire, la yolo, la yolo. So ya so mi mutu asika agoya ko fati amopa mwandamuka yola mutu kakale tala so mi mutu asika alors bina ye aussi longtemps okozala locataire mutu kana ye kozala ngai loko moko soki mo mokete na otaka kombo ya papa c'est le banati boye biye ba yeba yebi bete papa c'est le qui yebi azali na ngana monga fula alors bi aussi longtemps okozala locataire ngai mutuka na ye salingelo ko mokoti papa aye ko mutuka mususu aye ko fante yango abi papa lo nganda zako moi je suis chez moi tu comprends que papa so le belé et puis si courage wana a kena monga fula a 100 000 lupa vite abi bon moi je vais acheter une parcelle viens tu vas faire voir accueillir à tel oué, la monnaie au le pas, mais ça vite. Dans la tunga, yopi, salani, otonga, tu peux dire otonga. Papa, si le wana, a tonga naku, la plus belle des monga fula, à l'époque. Quand on compte n'a pas mon délai. Tellement pas dans le lendo, à la fière. Donc, nabandaku nyonso batamonga fula. À l'époque là, hier azaki na ndaku la plus propre, la plus grande. Et quand on compte na ndaku na ye, okazanda ko mundele. Mais pour la somba ndaku, pour la atonga ndaku azaki influencé na moto. A bien aussi longtemps que okozana locataire na kondimela yo soki mo. Une très bonne influence. C'est ce que nous voulons. Même dans le Nzambe, influencer dans les bons, influencer dans la salle malade, mais vous avez influencer dans la négativité. Vous avez détruire dans la salle Nzambe, c'est que le bon samana salle n'a malade, vous avez induire dans l'erreur, ça va vous sosoli. Tolingi biso basto influencer dans les bons. Quand il y a mon salle naya, Tolandaki papa longi Alex a bien été Pretoria à Québec à Bilsus. C'est ça l'influence que nous voulons. Avec l'influence de Pretoria à Québec, nous voulons quel temps pour que, en tout cas, Kata et Koganga, mais tout ça a été bisonné au Québec à Mamou. Avec ça, influence n'a pas Pretoria à Nabilo. Mais vous aussi, vous devez suivre cet exemple-là que Malo est plus Pretoria. Moi, 10 000 wana reine de différence, toujours le problème. Une bonne influence qui amène à la bénédiction. C'est ce que nous voulons. Et on est au lit. Mais quand se laisser faire dominer, na oyo ya mokilolo, pas mater ko bima na liwa et ko bima na ku. Na kufa. Ya waza moté na solo quand na biso. L'influence positive que nous voulons. Ne te laisse pas dominer par des influences négatives. Oyo ko bima na liwa na ndoto qui va payer me mettre à liwa na kufa. Na te bon na ko mo le mosantu. Alléluia. Yaka kolo Yahweh na Kongo na yo musa. Le bona kozong. Anto ninge pai na yo Yahweh protection malamu. Oningo mpe boboto na yo ejangi suka kati na biso libota na yo. Batela biso semaine mobimba Yahweh. Bombi biso mpe butu mobimba oyo pesi biso mokolo oyo ya lelo. Nasena mawa mpe na lisungi na yo solo tata matondo.
mingi tozalaki na bango semaine mobimba pe butu ya lelo basi komona mokolo oyo te kasi soki biso tomoni yango ezali ngolu na yo likolo na biso solo tata kumisama na yo po tozali malamu mingi yawe matondi mingi na ntongo oyo mpe yawe otiki biso pamba te oteyi biso na nzela na mosali na yo kotalisa biso lolenge kani tokoki kosala mosala na yo na ndenge ya malamu tozala influence na bainfluence ya mokili oyo te oyo ekomema na nkufa kasi tozala influence na nzela oyo ya malamu oyo ekosala mosala na yo malamu po tozwila yango litomba solo yawe na biso moko ezali mpasi wapi tozali na se na ntango moyini satana azali kotalisa biso makambo ya ndenge na ndenge tata soki otiki biso na biso moko tokokoka te nde tozali kosenga mawa na yo ekita esala kati na moko na biso ayoki liteya oyo tosalelaka yango ntango nyonso tozalaka influence na makambo oyo ya malamu po ete biso mpe tosala malamu po ete tozwila yango litomba mpe mapamboli yawe matondi mingi na nani moumbu na yo asi koteya biso tata bakisela ete na zomi ete ntango nyonso akoba akolesa bampate na yo yawe njambe na lola liteya na yo eleka lokola mai na ebale te kasi ezo esika kati na mitema na biso tosalelaka yango ntango nyonso po ete tozwila yango litomba nanu nafukamaki te yawe ebaki kozanga na ngai moke nasengi yo mokokisi na manso okokisa ya mingi pamba te nasengi na kondima na nkombo na oyo ya bule tika ezala se bongo aleluya yaka ngolo yawe na nkombo na yo mosantu. Abonnez-vous tous à Cape Connexion. Comme on dit en anglais, one of the best. One of the best. Thank you very much. Cape Connection is the best. Cape Connection, it's number one. Merci.